babwa kaki liboso ya ofelna ya porta ya ofelna na age ya 2 mois olobozanza baba na bitike bitike wangoye yo bitike wangoye Yesu ozaliwa pe moko babwa kaka elisusu na age ya 1 mois le loza na 2 mois olobozanza baba na bitike bitike wangoye yo bitike wangoye yo Yesu ozaliwa pe sawa na double menopause Yesu pesa kie mwani boni boni na vinangae Yesu ozaliwa Bolo baki ba oyo ya yo Jamais jamais bako nefae Boni boni na vinangae Kai na komiko Bote ba landi ya Zola Omega Television ezalinga ya Bino Ines Kongolo représentant ya ba orphelin pe ya ba veuve to Zola na émission na biso to sunga ba veuve pe ba orphelin samedi et le kaki to zalaki awa na commune ya Bumbu na avenue Zungu na orphelinat la compassion to yaki ko kabula mo muke na tina ya anniversaire bande ko na biso mo muke to zalaki na ngoba ndo ba kanisa ko fêter na ba orphelin alors ezana nde ko moko oyo atalaki ba image oyo et ayokaki passe pour na mwana moko ya bébé ba filmaki to filmaki awa azabo vraiment na 6 mois et ça qui passe alors na argent de poche na ye na mbongo na ye ya muke lokola mwana ayokaki passe esenga kia sunga mwana na miliki pote ba lela ki ba wagete miliki na sila ki voilà pourquoi to zongi le susu awa na nzela ya ndeko moko na kombo ya Jovan azana age ya 16 ans ye attaqué ba image oyo ayoka ki passi yangwana asungi bébé oyo tozokota na kati totala nolenge nini bazo yamba kado na bango alors na singi biso to s'abonner vraiment makasi na chaîne na biso ya Zola Omega Television alors Zola Omega Television to nito expliquer so pour to comprendre esa chaîne oyo esa chaîne moya polémique té chaîne moya blabla té kasi esa chaîne oyo ezo kanisa mingi ba orphelin pe ba veuve alors to singi no s'abonner contribution na ezaka ka o s'abonner na abonnement na yo nde ozome mape 1 plus na kati ya chaîne poto sunga ba veuve to sunga pe ba orphelin na profiter na pe sa ba remerciement et pa ya nde konabiso montini katang na profiter pe na saluer papa alpha depuis quelque part alors ba ditam su to kozango na kati kona to zokota na kati pona ko getala ba bébé na biso oyo to yeli a pona mokalelo merci à tout Ô toi éternel, toi qui écoutes le prier, tous les hommes viendront vers toi, Seigneur Jésus. Moyo qui le semble, yo ka le semble nanga. Alléluia. Yahweh, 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 Yahweh.
kaki ngayo Yesu naza kumona Yesu la kaki ngayo Yesu naza kumona Depuina kanga mana maboka poti falo bongo inanga ila tasinga na kimo elevation recite ya vinanga Yesu naza kumona te kasi na tombo lima bokwe kobela yonatine koluka yonatine Yesu ozali wapi Yahweh Yahweh Oh Yahweh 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 Mungu ya moyo Yahweh Sola kakili bale Yesu la kaki Samuel Yesu ngonga ngoya ngoye Yesu ngonga ngoya ngoye Olo buzanza mbaba na bitike Bitike wangoye yoye Bitike wangoye Yesu ozaliwa pe Sawa na double menopause Yesu pesa kie mwani Boni boni na vinangae Yesu ozaliwa pe Bolo baki ba oyo ya yo Jamais jamais bako defa Boni boni na vinanga e Kai na komi konde fe Yahweh Utawe na tinga ntoto e Na komi na suka Yahweh Na sengi sembo na ndogo kona Selamake Kai na komi masuke Nase ngose Ngonga ngoya ngoya Shama ngonga ngoya ngoya Ngonga ngoya ngoya Nani Voici le moment où belle la pomme en zanga gola. Aya no la yona pour besoin. Dale la nuit sur la yé par Yesu. Il est là pour te consoler. Azali pour la confesse à Yuki Yana pour le Seigneur ou Takala. Et sa confiance est par en zanga. Nangito yemba na yé longo. Tamozako yemba nzembo koyo. Ma chaîne se quand même la famille na yo na libota na yo za iko kweya Bona kweya ngoma Thank you.
bande ko ya zola Omega TV ndenge to bisa bino toza déjà na kati ya offrir la compassion tozo tala ndenge nini bébé na biso Moïse azola azoya mabongo kado na ye oyo euti bongo libanda parmi mamoko ya balandi ya chaîne na biso merci beaucoup totala ye tozo yamba kado na biso voilà kado yango eza ko ya ne kwa zoya nango merci. Merci cadeau ya ngoyo tumoni bande kubaza awa pona koyamba cadeau ya ngoyo e kolela ya bana eukanaki ende komoko ya 16 ans asepela ki ayoka passe na motema na mbongo oyazwa ya poche na ye na sepela ko sala geste oyo pona ba bébé na biso oyo baza awa ya mike cadeau ya ngoyo tozo fongola. Merci. Fongola yango na kati po to mona. Voilà. Donc cadeau na biso yango to lobaki soki to zuma muke to kozonga. Alors moko ka ya balandi ya chaîne azamo na muke alanda ki émission ndi ya sepela ki to ya susu to zonga susu awa. Alors bandeko kado na bino yangoyo mwali loba par rapport ya ndeko oya sali geste oyo pona ofelina katuka nzamba pambole mingi ndeko akanisi ba bebe ba mela miliki vraiment nzamba zongsele ya mingi nzambe ya pesa el suma koki ya mingi po mbala sima asala susu non seulement pour les bebe mais asala pour la bana nyoso la compassion nzamba pambola bino mingi. Merci. Moi, le Lobapo na chaîne O, chaîne O ya Zola Omega Télévision. Et la chaîne O zo kanisaka ka ba veuve na ba orphelin. Alors, na lisungi ya abonnement, na simino pe bousse abonné pour na ko contribuer pe parce que ba centre zebele. Alors, moi, le Lobapo na chaîne biso ya Zola Omega TV pour na musala tozo sala. En tout cas, to jetele bino ba fleur rebele. Zola Omega TV, nzamba pambola vraiment mo bandisi nango ko lo chaîne oyo. A pambola bande konyos bazo travailler na kati ya chaîne sene kende liboso et apporter encore de bonnes choses na surtout mingi na ba domaine no bosse lancer nango ya kosunga borfelé na ba veuve za mapambola chaîne parce que za ba initiative malamu. Merci mali aussi nga bande ko ba s'abonner pour na contribution ya chaîne singa ndoka ba s'abonner mingi na chaîne azola vraiment to singi bana la compassion nyoso ba partenaire nyoso sur la compassion ba s'abonner na chaîne na biso Zola Omega TV et la chaîne oyo ba ndimi ko sunga bana ba ndimi vraiment ko tali sabolingo na bango pona bana et za chaîne biso to s'abonner to singi bino pe bo s'abonner massivement bo landaka de temps à autre chaîne oyo Zola Omega TV nzamba pambola bino. Merci. Nzambe ya pambola pe bino obo zola na biso to singa na bino bo s'abonner vraiment ebele na chaîne na biso contribution no ezaka ton yo s'abonner pe o aimé et ko sala vraiment malon mingi po na évolution ya chaîne poto sunga peto kanisa pe ba ofele baza ebele na ville ya Kinshasa baza ebele na République démocratique du Congo to sukaka ate to kokende partout. Alors soki yo s'abonner et ko sunga biso to sala mosala oyo eza mosala moko vraiment eza monene. Toi éternel, toi qui écoutes le prière, tous les hommes viendront vers toi, Seigneur Jésus. Mon yo qui le semble, yo qui le semble dans la vie. Alléluia. Yahweh.
bona lelo na likaniso to yakina ngo to komi deja ko koma ngo na suka na pesu nombo temingi bozola nda biso na 5 subu sa boni massivement na Zola Omega TV okoti na YouTube obeti Zola Omega TV o s'abonner pe o cliquer na ngunga pour na ba notification et comme la carotte on est surtout to banda ko tsaba element pour nga to kabwani awa na pesu nombo temingi merci. Thank you.